Gloire à Jésus. Benga bandeko, benga bandeko. La musa bandeko. Tobanda momana biso mayanga ni benga ndeko moko. Oyo nano za connecté te yebisa ye. Tobanda programme na biso. Zambia la musi biso na ntongo na lelo oyo. Aza malamu. Benga ndeko moko, la musa. Ngonga na biso ebelemi. Alléluia. Gloire à Jésus. Alléluia, Jésus, merci. Alléluia, alléluia. Gloire à Jésus, gloire à l'agneau. Zambia za malamu. Ya bongina nkembo na ntongo na lelo oyo, abongina lokumu, abongina masanzoli. Tikate nzambe apambola yo, Nzambe amona yo, pona kozwa ntango ya koyoka lisusu, oyo nini Nzambe akomemela biso na ntongo na lelo oyo, pe elongo toyebana kokumisa ye. Gloire à Jésus. Tokangi miso na biso pe tobondeli Nzambe. Ozali Nzambe, mozali sikolo na se, nkolo na mabota. Te lisusu Nzambe na ntongo na lelo oyo kokumisa nkombo na yo, kotombola Nzambe misala na yo Nzambe, parce que misala na yo Nzambe ozali kosala kat na bomo yebisa yo Nzambe ezali immense, ezali yawe Nzambe misala otokoki kotanga te yawe Nzambe nango nkolo ntongo opesi biso lisusu mpema na bomo yawe Nzambe. Toye yawe Nzambe kokumisa yo nkolo, toye yawe Nzambe kotombola Nzambe, koloba ete oza malamu. Merci papa, parce que tu as disposition Nzambe, oyo pesi yawe Nzambe, mpe moma oyo yawe Nzambe, o prepare na tinete yawe Nzambe, tozala lisusu liboso Nzambe, ya bililingi oyo Nzambe, to liboso na kamera nkolo, ezali nkolo po tokumisa nkombo na yo.
Gloire nyonso nzambe tikete zonga na trône na yo nzambe na journée na lelo oyo. Ozali nzambe tebite ya nzambe ozali ko siéger nzambe na adoration pe louange ezali kouta na peuple na yo nzambe tala libota na yo nzambe obisika nyonso nzambe ezwami oyo bazwi ntango mpona kokumisa nkombo na lisusu bazwi ntango nzambe mpo bayoka biso lisusu nzambe na ntongo na lelo oyo me nayebi te yawe nzambe ezali kanale yawe nzambe to instrument oyo yawe nzambe olingi koutilize nzambe mpona gloire na yo merci yawe nzambe pesa nzambe moko na moko nzambe esika ezali nkolo liloba oyo nzambe komana kotombola ye nzambe parce que le Saint-Esprit yo zali kosonde nos cœurs oyebi nécessité ya moko na biso zwa nkembo zwa lokumu yawe nzambe masanzoli ezonge epa na yo na nkombo na Yesu Kristo ozali nkolo mokonzi mpe mobikisi na biso. Alléluia. Bien. Tozali kokumisa nzambe na biso na loyembo aza nzambe malamu. Gloire à Dieu, gloire à Dieu. Merci Jésus. Alléluia Jésus. Il est bon de louer Dieu. Alléluia. Il est bon de louer Dieu. Alléluia. Il est bon de louer Dieu. Alléluia. Oh, louons-le. Alléluia. Louons-le. Il est bon de lever Dieu. Alléluia. Il est bon de lever Dieu. Alléluia. Il est bon de lever Dieu. Alléluia. Oh, élevons-le. Élevons-le. Hosanna, il est bon de louer Dieu. Alléluia. Oh, louons-le. Alléluia. Louons-le. Hosanna, il est bon de louer Dieu. Alléluia. Oh, louons-le. Alléluia. Louons-le. Alléluia. Quand la tempête s'élèvera, alléluia. Quand le vent soufflera, alléluia. Est-ce que tu as besoin de paniquer? Oh? Alléluia. Il y a un Dieu. Alléluia. Invoque-le. Alléluia. Est-ce que tu as besoin de paniquer? Alléluia. Ton Dieu est là. Alléluia. Invoque-le. Alléluia. Hosanna, il est bon de louer Dieu. Alléluia. Oh, louons-le. Alléluia. Louons-le. Alléluia. Hosanna, il est bon de louer Dieu. Alléluia. Oh, louons-le. Alléluia. Louons-le. Alléluia. Si ton mari t'abandonne, Alléluia. même si ta belle famille ne veut plus de toi, alléluia. Est-ce que tu as besoin de fétiches? Oh? Alléluia. Il y a un Dieu. Alléluia. Invoque-le. Alléluia. Est-ce que tu as besoin de fétiches? Alléluia. Ton Dieu est là. Alléluia. Invoque-le. Alléluia. Hosanna, il est bon de louer Dieu. Alléluia. Oh, louons-le. Alléluia. Louons-le. Alléluia. Hosanna, il est bon de louer Dieu. Alléluia. Oh, louons-le. Alléluia. Louons-le. Alléluia. Si tu as besoin des enfants, Alléluia. à 90 ans, ça raccourci. Alléluia. Est-ce que tu as besoin de t'inquiéter? Oh? Alléluia. Il y a un Dieu. Oh? Alléluia. Invoque-le. Oh? Alléluia. Est-ce que tu as besoin de t'inquiéter? Oh? Alléluia. Ton Dieu est là. Alléluia. Invoque-le. Alléluia. Hosanna, il est bon de louer Dieu. Oh, louons-le. Alléluia. Louons-le. Alléluia. Hosanna, il est bon de louer Dieu. Alléluia. Oh, louons-le. Alléluia. Louons-le. Alléluia. Si tu as besoin de mariage, Alléluia. même si l'âge est avancé, Alléluia. est-ce que tu as besoin de t'inquiéter? Oh? Alléluia. Il y a un Dieu. Oh? Alléluia. Invoque-le. Oh? Alléluia. Est-ce que tu as besoin de t'inquiéter? Oh? Alléluia. Ton Dieu est là. Alléluia. Invoque-le. Alléluia. Hosanna, il est bon de louer Dieu. Alléluia. Oh, louons-le. Alléluia. Louons-le. Alléluia. Hosanna, il est bon de louer Dieu. Alléluia. Louons-le.
rappelé à Dieu. Alléluia. Aussi j'ai rappelé à Dieu. Celui qui doit revoir mon statut. Celui qui doit revoir mon statut. Alléluia. Il a revu celui de Jésus. Alléluia. Après 3 jours dans les tombeaux. Alléluia. Il a revu celui de Lazare. Alléluia. Après 4 jours dans les tombeaux. Alléluia. Il a revu celui de Sarah. Alléluia. Après 7 ans dans la stérilité. Alléluia. Elle lui donna un fils Isaac. Et si j'ai rappelé à Dieu. Et si j'ai rappelé à Dieu. Celui qui doit revoir mon statut. Celui qui doit revoir mon statut. Je n'ai pas dit ma sœur. Je n'ai pas dit mon frère. Je n'ai pas dit que ce sont les hommes. Et même pas les hommes politiciens. Car ils ne peuvent rien changer. Et si j'ai rappelé à Dieu. Et si j'ai rappelé à Dieu. Bien-aimé, chante Alléluia. Allez, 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 alléluia. Allez, allez, alléluia. La marche, la marche, la marche vers Canaan. La marche vers Canaan. Durant cette marche, il y a des blocages. Durant cette marche, il y a des persécutions. À Canaan. À Canaan, il faut que j'arrive. Oh, à Canaan, il faut que j'arrive. La marche vers Canaan. La marche vers Canaan. Durant cette marche, il y a des blocages. Durant cette marche, il y a des persécutions à Canaan. Faut que j'arrive. Bien-aimé, nzamba malamu. Alléluia. Apesi biso tongo na lelo abongi na Azambe nkembo. malamu. Merci papa. Abongi na lokumu. Mokonzi Nkembo Nzambe lokumu masanjoli ebongi na ye, ebongi na moto te. Yozali Nzambe oyo bongi na adoration papa. Merci. Parce que yo obongisi yawe Nzambe journée kitoko nkolo afin que biso tozali susu liboso Nzambe na caméra oyo nkolo pona ko annoncer Nzambe la bonne nouvelle du salut. Oyo bao nyonso nkolo bazali kona koyamba yo bazali kobenga mabana na yo ezali privilège kati na biso po toyoka lisusu maloba na bomoi nango bien aimé na ibite wana tolamuki na ntongo na lelo oyo ezali esengo po tokomisa Nzambe na biso parce que kolamuka comme ndenge tolobaka ete ezali momesana te ezali habiti te kolamuka mais ezali ngolo na Nzambe soki tolamuki tolobi gloire à Jésus gloire à Dieu pour la journée oyo parce que ye aza na plan ndenge makomi elobi ete Dieu a destina oyo ezali projet na kati na bomoi na biso a planifia yango donc destination esengeli biso tokota na kati na destination wana na plan na Nzambe adestinaki na ntongo na lelo oyo akopesa biso mpema na bomoi tokolamuka yango tozali vraiment na esengo mpona kobana kotatola monene na Nzambe oyo bien aimé tokobana kozwa lisusu moment oyo tolingi koyoka maloba na Nzambe tozwi ba Bible na biso afin que to méditer maloba na Nzambe zwa Bible na yo tozali kobana kofongola na livre ya Ephésiens esika tokotanga. Je crois que ezali privilège benga ndeko moko bovanda elongo soki azali na portable avandi ayoka soki azali te benga ye botala elongo afin que to partager pe toyoka oyo nini Nzambe abongisi na ntina na biso. Nazali kozela yo Ephésiens chapitre 2. Gloire au Seigneur.
Na basi ici okomi kuna totanga elongo. Éphésiens chapitre 2. Tokotanga 2 versets. Oyeko sunga bomo inabiso. Gloire à l'agneau. Éphésiens chapitre 2, tokotanga verset 20 à 21. Totangi na kombo na Yesu Kristo. Éphésiens chapitre 2, 20 à 21, à 22, pardon. Donc on était à 22. Vous avez été édifiés sur les fondements des apôtres et des prophètes. Jésus-Christ lui-même étant la pierre angulaire. En lui, tout édifice bien coordonné s'élève pour être un temple saint dans le Seigneur. En lui, vous êtes aussi édifiés pour être une habitation de Dieu en esprit. Verset 22, Tozongeli Kotanga. En lui, c'est-à-dire en Jésus-Christ, vous êtes aussi édifiés pour être une habitation de Dieu en esprit. Voilà. Matangi oyo epaiwapi nalingeki tomemama pe tokabola. To bondeli lisusu, merci Saint-Esprit de Dieu, merci pona maloba oyo toko partager katikati na isika oyo ozali nzambe, merci. Yo ozali ko accompagner maloba na yo nzambe afin que ba prodige pe miracle ko yebana ko se produire ya nzambe. Je sais que ya nzambe na ntongo na lelo oyo pe mokolo ya nzambe de miracle nzambe ko bana ko se produire nzambe na mitema nzambe ba oyo ba ko bana ko yoka maloba oyo parce que ozali sima maloba na yo nzambe. Merci ya nzambe mpona journée oyo, merci ya nzambe pona maloba na bomoy oyo ko pesa lisusu nzambe vi kati na bomoy ya ba oyo ba yebiote pe encouragement na ba oyo balingi yo na nkombo na Yesu Kristo. Amen. Amen. Bien-aimé, eza texte oyo tozali ko partager na ntongo na lelo oyo. Il y a Éphésiens chapitre 2, versets 20 à 22. Ils ont dit vraiment édifiant. Nalingaki réellement kosala un peu retour na baptême aujourd'hui ba dimanche passé parce que nous sommes ko kenango en relation il y a totem autorisali ko kenango en relation. Il y a baptême oyo tozwaki ba dimanche antérieur to ba dimanche passé et avant dernier dimanche ezalaki toyokaki sur un seul évangile ya Yesu Kristo. Évangile ezali moko, ezali des évangiles te mais évangile ezali moko oya Yesu Masia et toyokoyoka lisusu sur les grands salis. Les grands salis, ils allaient aussi thème encore très important. Oyo toyibaki na koyoka dimanche passé. Alors, les salis, nde balobaki ete ezali un grand paquet. C'est-à-dire, ezali cadeau oyo uti pa na nzambe oyo eyelinga na yo. Alors, la linko sala d'abord reconnaissant et pas na nzambe po na sali oyo apesi biso kati na Yesu Kristo. C'est-à-dire na kati na paquet oyo, na kati na cadeau oyo tozali na nouvelle naissance ezali na kati kuna. Tozali na l'adoption, notion ya adoption, to komi bana na nzambe par adoption. Nzambe a adopté biso parce que Ye azali na fils unique Jésus-Christ et biso to komi bana na nzambe par adoption. Et na kati na sali aussi tozali na lisanga, l'union avec Jésus-Christ.
et na kati na adoption, pardon, na kati na sali, na paquet oya les grands sali, tozali na sanctification, tozali na justification, et eloko ezali kozela biso glorification, tozala elongo na Yesu Kristo, et wana nde tokomi pe tokomona Yesu Kristo face à face, tel qu'il est, tel que nous serons, tokozala semblable na Yesu Kristo. Yango ezali notion oyo ezali na kati na paquet oyo cadeau apesa biso ya les grands salis. Alors avant toute chose tokota lisusu na kati na motindo ya texte na biso totangi na lingaki pe na remercier lisusu église ya Vida Nueva Fuenlabrada, église locale otorikona kosangana pona disposition ya bandeko nyonso oyo tozali bango na kati na lisanga. Vraiment tozali ba moment moko ezali difficile, c'est vrai, ezali lié ya réunion, ezali toloba salle de prière na biso, ezali na Fuenlabrada, ezali région to ezali banlieue ya Madrid, esika biso tosanganaka. Alors ceux qui na ikona ko remercier ba membre nyonso pona effort moko na moko oyo azali kosala, tozali kosangana iso na salle te. C'est vrai que tozali na salle oyo tozali kofuta oyo ezali location, mais vraiment na amour ya bandeko na muke tozali komanke te. Yango ezali vraiment nazali kosenga remerciement na bandeko nyonso pona bonne volonté et puis pona bonne disposition ete ya ndambo to muke oyo nzambe ezali kotia kati na maboko na biso, parce que ezali nzambe nde mutu ezali kopesa biso. Alors ezali kobana kozanga te pona koyena kofuta oyo ezali local na biso. Tika te nzambe apambola misala ya moko na moko na bandeko nyonso oyo ya église Vida Nueva oyo tozali na bango topesaki numero ya compte afin que tango bazali kobana kozwa misolo kuna eloko ezanga te ya kofutela local oyo ya biso. Bien aimé, na zali kobana kotonda nzambe na thème oyo toko partager na ntongo na lelo oyo. Thème ngonde na lobi tezali relationné na ba thème oyo teuti kozwa dimanche passé sur un seul évangile et les grands salis. Tobana ko négliger les grands salis oyo tetozui na nzela na Yesu Kristo. Alors thème lelo tokobana ko partager sur les temples de Dieu. Les temples de Dieu. Ou les temples du Saint-Esprit. Mais bref, tu as les temples de Dieu. Les temples de Dieu, ezali nini, bien-aimé. Parce que tu comprendre, et là, comment quoi, motuya, et si tu as na Ephésiens chapitre 2, verset 20 à 22, tomoni maloba moko important, oyo ezali ya mutuya oyo apôtre Paul azali kokoma na église ya Éphèse, ezali lettre oyo atindeli église ya Éphèse pona kotalisa bango avantage nini oyo lelo oyo biso ba chrétien tozui. Les temples de Dieu ezali rien d'autre que oyo ezali chrétien né de nouveau. Les temples de Dieu, c'est les chrétiens nés de nouveau. Parce que na lingala tokoki koloba ete ndako na nzambe. Mais ndako na nzambe ezali nini? Ndako na nzambe en général ezali corps ya Christ. Oyo ezali composé na ba membre. Mais soki tolobi na lolenge mosusu temple de Dieu esika nzambe azali koyeba ko se manifester na bomoi ya bato. Donc je crois premier temple ezali un chrétien né de nouveau, moto yambi Yesu Kristo comme nkolope mobiki ici. Na lolenge mususu pe toki koloba ete otoli kobenga bayenge bene to légiste. Moyenge bene ou légiste. Yango toli kona ko partager katikati nesika oyo. Alors apôtre Paul a telisi biso dans verset 20, comme vous avez été édifiés sur les fondements des apôtres et des prophètes, Jésus-Christ lui-même étant la pierre angulaire, lolenge
botongami na oyo ezali fondement ya bapôtre mpe ya baprofete. Yesu Kristo yende azali la pierre angulaire, c'est-à-dire libanga oyo ya talo esika nini e fondement ezali kobana kozwa to oyo ezali ebandeli. Ye azali la pierre angulaire, ye azali pierre to libanga oyo ya liboso oyo avandi. Alors yango nazali kotalisa katikati na biso fondement de l'église, fondement ya temple na Nzambe ezali rien d'autre que ezali relié to ekangani esangani na oba bengi la parole de Dieu. Parce que tant que était la nouvelle naissance, moto abotami mbotama na sika o azali juste o azali na lolenge na biso koloba moyenge bene azali temple ya Nzambe, azali temple ya Saint-Esprit. Ndenge balobi na biso Yesu Kristo yende libanga to yende azali fondement et bapôtre ba ye ba prophète ba annoncer l'Ancien Testament ba annoncer koya na Yesu Kristo to koya ya Messie ya wan oyo elomaki ke mobiki si akoya. Alors bapôtre ba annonçaki pardon ba prophète ba annonçaki koya na Yesu Kristo ba annonçaki mbotama na Yesu Kristo et te comment a été na quatre na évangile. C'est-à-dire comme on a été apôtre, disciple. Sur les 4 évangiles, parler aux vie à Jésus Christ. Et puis, dans le Nouveau Testament, on a parti à Souka et Nouveau Testament. C'est-à-dire comme on a été les apôtres, les épîtres, aux apôtres, komaki. C'est-à-dire comme on a été temple, oyo, il y a un Nzambe. Et le moment qui déjà dans l'Ancien Testament. Et tu vois comment on a Yesu Christ a un centre, il y a Bible, un centre, il y a message. C'est-à-dire Yesu Christ, il y a azali événement oyo, ba prophète ba lobela ki, pe événement ngo ekokisami. Tu vois comment on a ba apôtre tango batikali, bango ba yeli susu ko construire li kolona oyo ba prophète ba lobaki. Pe na oyo ezali accomplissement ya maloba likolo na kombo oyo Jésus-Christ bayeko édifié te bayeko tonga. Bien aimé, na lingi komema yo po o comprendre loko moko ya motuya. Maloba na Nzambe ezali hasardé, maloba na Nzambe ezali vraiment na objectif ezali que le salut des hommes bisoto biki sama. Ezali loko mosusu te. Tant que la parole de Dieu, ezali sali, ezali évangile ya sali, ezali po ngai na yoto biki sama. Yango na lobaki ezali important ko comprendre te évangile ezali moko e biki sibiso et puis to comprendre ezali nantina et les grands sali lobiko to zoami et na kat na grand sali oyo le loyo to ezali ko partager sur les temples de Dieu ou les temples du Saint-Esprit. Bien aimé, na lingina lendi sa mutomoko na ntongo na lelo oyo. Pour te comprendre, Ancien Testament, annoncer Christ, prophète, et puis évangile, comme on a accomplissement, il y a mission, il y a Yesu Christ, il y a Salina Biso, et apôtre, il y a bâtir, il y a tonga, li kolona, li banga, na li kolona, na Yesu Christ, afin que ndako oyo e subsiste, ndako oyo e umleti Yesu Christ akozonga. Alors, ce qui te comprendre na kat na maloba na Nzambe, ezali ya motu ya na lingi komema yo na ntongo na lelo oyo. O comprendre, bien aimé. Yo ozali nani na kat na Yesu Kristo. Biso tozali ba nani, bien aimé. Ezali très important de comprendre te. Tozali ba tumoko fondé. Tozali ba tumoko to botami, mais tozali édifier likolo na libanga o ezali antalo ezali Yesu Kristo. Et ba apôtre ba yeko tonga. Alors message ko yiko uta esika mosusu te. Mais message oyo tozali ko yoka ya maloba na Nzambe ekangami la parole de Dieu, ezali les prophètes, ezali Yesu Christ l'évangile et puis tozana ba épître. Yango ba bengi la parole de Dieu, c'est-à-dire l'Ancien Testament et le Nouveau Testament
ezali paquet mobimba oyo du Genèse à Apocalypse eloko moko lisusu te ekoki kobakisama na kati to eloko mosusu te ekoki kolongwa. Bien aimé, na Matthieu tozali komona ete babengi moto moko kuna l'homme prudent, moto oyo azali prudent. Asalaki nini moto azali prudent? Na Matthieu chapitre 7, l'homme prudent asalaki eloko moko important. Tanga na Bible na yo, Matthieu chapitre 7, okomona ete homme oyo to moto oyo azalaki prudent, eloko nini asalaki? Asali eloko moko ezali important na kati na bomoi na ye afin que azala malhérité na futur na ye. Et Bible lobi na biso Matthieu 7, 24 à 25. Yoka. Matthieu chapitre 7, 24 à 25. C'est pourquoi quiconque entend ces paroles que je dis et les met en pratique sera semblable à un homme prudent qui a bâti sa maison sur les rocs. La pluie est tombée, les torrents sont venus, les vents ont soufflé et se sont jetés contre cette maison. Elle n'est point tombée parce qu'elle était fondée sur les rocs. Voilà l'homme prudent. Moto azali prudent. Balobi ete o azali koyoka maloba na nzambe. Ye wana azali moto moko azali prudent. Pe atiango na nini na misala, c'est-à-dire atiango en pratique. Ye azali semblable to akokani. Na moto o atongi ndako likolo ya libanga o ezali Yesu Kristo moto oyo. Atongi ndako likolo ya roc. Balobi ete tango mbula eyaki, mipepe makasi eyaki, yango eye na ndako wana, yango ekweisami te, eningani te, parce que yango ezali fondé, yango ezali édifié, yango etongami likolo na roc, libanga. Bien aimé, moto o azali prudent. Mondimi oyo azali prudent. Moto botami mbotama na sika. Ye akozala fondé likolo na libanga, likolo na Yesu Kristo, likolo na parole de Dieu. Amen. Alléluia. Amen. Moto azali prudent. Fondement na ye ezali esika mosusu te. Source et inspiration na ezali esika mosusu te, ezali fondé na parole de Dieu, liloba na nzambe. Liloba na nzambe ezali liloba o ezali complète, c'est-à-dire na Ancien Testament, Nouveau Testament ezali complet, donc de Genèse à Apocalypse yango babengi la parole. Ezali les paroles te babengi yango la parole de Dieu. Alors, nalingi komema yo o yamba Yesu Kristo, yo ozali temple de Dieu. C'est-à-dire ozali fondé sur annonce ya ba prophète. Pe ba apôtre ba ye ko édifier, to ba ye ko tonga likolo na libanga oyo ezali Yesu Kristo, oyo biso ndetondimela, oyo biso to yamba. Et tu comment un résultat et qu'on peut sa force. Yango Bible ezali koloba na biso na Psaume chapitre 1, pe na Josué chapitre 1, balobi na biso que ce livre de la loi ezala musika na biso te. Livre oyo ya mibeko ezala musika na biso te. To méditer jour et nuit afin que to réussir na oyo nyonso to de ko na ko entreprendre. Alléluia. Amen. Bien aimé, nalingi ko encourager muto moko na ntongo na lelo oyo. Ete fondement oyo libanga oyo ezali Yesu Kristo esika to de poser. Soki yo otongi likolo nango okoningana te. Bible lobi ete mbula ekoya, mupepe koningana. Ba problème ekoya, mais ndako wana ezali solide, ezali etelema. Ça c'est l'homme prudent. Azali mondimi oyo azali éveillé na kat na maloba na nzambe. Bien aimé, nalingi ko encourager na ntongo na lelo oyo. Mais ezali na côté mosusu. Soki tozangi prudence, tokobana koleka na problème moko ezali
ba problème na loba na kat na bomo na biso. Bien que to botami mbotama na sika. Bien que to li temple ya Saint-Esprit, mais na lingi kotel sa yo ba problème ekoya na moto oyo azali fondé na libanga na ntalo te, azali fondé na Yesu Kristo te. Okoya ko ba problème ekoya, mi pepe ekoya ekoningisa. Ba problème maladie ekoya ekoningisa. Mais moto wana akozala ya kotelema te bien-aimé. Alors, Bible ezali kotel sa biso. Soki ba fondement ezali renversé. Psaume chapitre 11. Psaume chapitre 11. Soki ba fondement ezali renversé, que fera-t-il le juste? Yokona lilo nino. Psaume chapitre 11. Tala ngotan mosus na Bible na yo. Na bite so na Bible na yo ezali soki ezali te. Mais la Bible na ngai awa dans un Psaume chapitre 11, parce que dans la Bible, on sous ce qui est dans la négligence, mingi et pasuka, bah fait ça, il sousté. Psaume chapitre 11, verset 3. Quand les fondements sont renversés, les justes, que fera-t-il? Yoka bien aimé. Ce qui, bah fondement est quoi? Et Boukani, ils ont renversé. Moyenge bene akosala nini. Et c'est très important, bien aimé. Tu que les fondements, bapôtre, tu poser qui fondement, batongi li colonne fondement. Et moutomo souso kokiko yako poser un autre fondement te. Parce que Yesu Christo yende adali li banga nantalo. Alléluia. Amen. Alors, ce qui va fondement, ils allaient renverser. Les justes à koko mandengi nini yoka makameko le kaipana juste parce que fondement ils allaient renverser, mais les justes sengeli tango moni ba fondement ils allaient renverser et sengeli kozongi sa ba fondement wana et sengeli fondement na ezonga o ils allaient libanga nantalo o ils allaient Yesu Kristo, mais mingi tango fondement ils allaient renverser. Tu dis comment était malheur, mawa, et tu dis kokota kat nabana na ensemble. Fondement est comme renversé, alors que biso te li batomo ko oyo. To bi kisami te li né de nouveau, amen. Te li ba juste, amen. Te li temple Saint-Esprit, amen. Mais tobo sanate, nous avons un problème contre Satan. Satan, notre adversaire, nuit et jour, boutupe moi, Satan a akotika bisote, Satan a akotika yote. Akowena kobundisa yo, les forces spirituelles. Ya monde ya ténèbres, ekoya kobundisa yo. Mais yo kama lobaki toko, Yesu Christ lobaki na biso. Ya lobite, je bâtirai mon église. Et les portes de ce jour de mort, ekoki kolonga lingomba otena kotonga. Amen, amen, amen. Amen. Yesu Kristo mutalobiango ye mutakotonga lingomba. Bikuke na kufa ekolonga te lingomba oyo nga Yesu na koewa na kotonga. Est-ce que vous allez comprendre le bien aimé? Amen. Tout est un problème parce que l'ennemi rôde comme un lion à côté kayote. À côté sabiso butupe moy mi limo mi pepe mabe. Et koya bataka ndenge na ndenge, mais fondement ce que allez renverser mawa. Mais Bible tel si l'homme prudent. Alors bite tikana tonganda konanga likolo libanga parce que to yebi ba intempérie koya. Et mi pepe mabe koya. Alors ce qui nazali nazui fondement na ngai to fondement na ngai etongami to na tongami likolo na fondement ezali Yesu Kristo bien-aimé oye koya eya. Nazali kolelo komoko kozala kotonga makat na Yesu Kristo ezali basilogante ezali masolote mais ezali réalité. Moto tongami likolo na Yesu Kristo bien-aimé. Wow. Donc azali cabine oyo. Boyebi tango teliko kola bien-aimé. Ezaki na ba cabine moko ba ndako chango keba danger. Danger de mort. Danger de mort. Ba cabine moko ezalaki ya ba courant. Ba cabine électricité. Danger de mort ko pour s'en aller place ya cabine wana.
Biso nyonso tokolaki na kobanga wana parce que kabine wana toyebi te kuna soki otuti wana okei. Moto atongami kati na Yesu Kristo akomi kabine wana ya 6600 volts na evite na modèle komona mona kala wana bana kotia 6600 volts, danger de mort. Donc moto azi fondement kati na Yesu Kristo azali danger de mort. Yango ete combat na biso ezali contre Satana. Combat na biso ezali contre les forces spirituelles, les mauvais esprits, les démons. Mais tango bango bazali koya bazali komona wana ezali kabine ya 6600 volts. Danger de mort ezawana. Ba démon ba yibete esika wana toriko. Alléluia. Ezali esika biso toriko simba te parce que ceux qui to simbi yango to bebi sami. Mokolo kabine wana atia ba volte likolo. Bien-aimé, essayez de comprendre le temple du Saint-Esprit. Tu allez édifier. Tu tongami likolo na ozali fondement ozali Yesu Masia. Alléluia. Amen. Alors, comment qu'on a lingaki kotel sakatikat na biso. Na éviter ce qui bozoyeba date nini otozali lelo oyo. Parce que nalina rappelé motomoko date tozali lelo oyo. Date oyo tomona ki bayebisa ki biso makambo ya tango maladie ebandi bayebisi biso ba prophétie ebandi. Ba prophétie ebandi balobi ete ba mususu batalisi biso totanga na ba internet lokola maladie virus ebandi esengeli kobena ko luka suki prophétie pesamaki fongola bible na yo okuta suki na kati suki wana okotiango na éviter lokona talaki ngo peza bien te okotiango soki na verre à mai okomela et puis nini virus ekozwa yo te. Nzamba lobaki na ye e mingi balukaki na ba bible na bango baluki ba fe ba fongoli ba bi fongola banda de Genèse tina Apocalypse okuta suki kuna suki nsoko zwa ngaka lobiko na yo monsami zwa suki ona chango na vera mai na ibite soko lalisa kuna na ibite bonganga ndengi wana lalisa ngo suki ndengi ni na ibite balobaki melango e mingi balukaki ba feyete ba bible na bango baluki suki na kati fonga ipesona luki suki awa suki ko bimaka soto luki na Genèse tina Apocalypse ba suki ekweya kana kati surtout ba mama ba suki na bino za partout na cuisine partout ba suki na bino za la Bible pe eza exempté te donc na kati na Bible pe suki ko monsa zo suki wana bien aimé. Manque ya fondement, manque ya edification ya motuto ya mondimi. Na kat na maloba na ensemble. Abandi koyoka makambo mingi oyo ekomama te. Makambo mingi oyo ezali na kat na enseignement ni ba potre bateye ki biloko oyo te. Et date le 8 eleki le 8 mai ba yebise ki biso. 8 au 10 mai. Baloba ki ete butu ekokota. Bozali koyeba prophétie oyo butu ekokota balobi ete bokanga bandako na bino bien aimé bokoyoka mingongo tango muso zali koyoka mama na biso mbuka voix ya mama na biso mbuka babi ko fongola te parce que bako imiter ba voix ya bato bazana bomoy tango muso yoki tolo bata koko na biso Marie balobite voix ya koko Maria mungongo koko Maria ko fongola wana molili esali ko fongola te batu babandi kolenge komilengela bien aimé mbawa na kat na lingomba na ensemble et il y a 10 ou 14 bobo sani yangote to senga le misala to kenete to sana mabonde na bandako
Bosomba biloko botiana ndako parce que mikolo wana ba demo bakoya pepe mo ekuta na monde à ténèbres. Mais monde à ténèbres yango Bible lobi na biso bien aimé. Que le séjour des morts ekolonga lingomba te. Yango Bible lobi na biso ba obazali assis na kati na fondation batongi likolo na fondation. Mais pepe koya ya monde à ténèbres wana. Komba ekoya bakolonga mate to bakolonga bangote bien aimé. Mais le lenge nini bato autre liko na kotika évangile ya lobiko évangile o liko pesa bomo liko pesa biso makasi to liko kende na kati na o ba vision ba prophétie ya bato les 10 en 11 na ibi pété ceux qui les 15 les au 14 na ibi 14 ceux qui paient batanga qui déjà o ezali ordre mondial na ibi ceux batanga qui yango tellement to na kati ya makambo na te. Mais biloko oyo muto ayebi makomi muto oyo azali fonde na kati na parole de Dieu aibi livre apocalypse aibi ke lobi nini na tango na suka lobi nini toko kende tena ba oyo balobaki ba oyo ba monaki ba oyo ba yokaki bien aimé. Voilà le problème sérieux ezali ko le kana kati na lingomba na nkolo fondement ezalité mais ozali temple ya Saint-Esprit fondement ezalité et quand les fondements sont renversés que fera-t-il le juste? Moyenge bena kosala nini bien aimé? Ba fondement e ko isami. Liloba na nzambe ezali na kati na bomoye akozala biyoka yoka. Bilokota lokota. Yango ezali koleka na kati na lingomba na nkolo bien aimé. Alors, il y a un problème oyo na meka mpe ko éliminer ko énumérer moi moke. Quand les fondements sont renversés. Moto oyo moyenge bene ba fondement ezali renversé mondimi o ezali temple du Saint-Esprit ba fondement ezali renversé to komona yete ba conflit spirituel ekoyela na kati na bomoy na ye akoyiba lisoko se positionner te mais biloko oyo kozala par exemple kati na ye insécurité ya sali c'est dit mutongo ayibite ce qui abikisama te pona ni parce que ba problème ba conflit spirituel akobanda kotambola na chair c'est-à-dire na bonzoto akokoma insensible c'est-à-dire akoyoka lisusu te mongongo ya molimo monsanto azali kozela nini balobi na internet parce que ye azali nourri na internet ezali instrument moko malamu mais sengeli koyeba ko discerner makambo nini oyo tokoki ko épuiser na kati na internet akomi na équivocation c'est-à-dire azali koyeba lisusu te croyance ezali nini compréhension et biloko molimo ezali lisusu te les choses spirituelles et bungi na kati na ye parce que azali fondé te na libanga oyo na la parole de Dieu ezali Yesu Kristo atiki fondement akomi komi moto oyo atongaki ndako likolo na zelo balobi te mipepe yaki mbule yaki ndako ekei tu komone te makambo mingi ndenge na uti kolobete conflit spirituel kokota kati na ye orgueil kokoma kati na ye kobanga la peur akokoma moto akobanga na kati na vi na ye soki ayoki kote bane bandoki bazawa donc moto oyo azali déséquilibré totalement bien aimé babengelaki biso na makambo oyo te mutongo komona ye muto ya kanda na kati na ndaku na ye na kati na bisika muto moko ya kanda muto moko ya mawa tristesse tondi sami na kati na motema na ye soit komemela ba dépression et komemela makambo ebele et rébellion pe kokoma na kati na bomo na ye manque de contrôle na kati na ye ami bakali susu te muto moko akoma teti moko boy manque de discipline na kati na vie na ye akosentir neti aza rejeté na kati na bomo na ye manque de pardon kati na ye alimbisaka te soki likambo yeli ye ekomi les problèmes alimbisaka te voilà ba makambo oyo égoïsme loboko makasi akabaka te et pas d'amour parce que muta akabaka te muta za égoïsme azana bolingo te yango biloko oyo kokota na kati na bomo ya moto wana moto o wapi ozalaki prudente parce que ba fondement na ye ezali renversé et les grands dangers ya moto oyo akomi na kivoke ya croyance
Toi, comme on était à commis Koland là-bas Makambo, même si des liens famille, les liens à famille, à commis Motomoko Likambo Nyonso, Azar responsable les choses de la carte n'a pas bien aimé. Et tamboli na ye, yango les choses tezolo belaye, et loko problème na ye, ezali problème famille. Yango teri comme on a mingi, ba memami na carte na matei, oh les liens famille, bien aimé na ligne na tel c'est loko oh. Oibi, bato o bazangi fondement, bato bazangi ko méditer maloba na ensemble. Bazana problème moko sérieux pour la compréhension ya makambo ya molimo. Bazana problème moko très sérieux. C'est-à-dire bato o bakoya kokosa, bakoya parce que bayebi ke fondement kuna ezate. Eza renversé. Alors, yango na lingaki na zwa texte moko. Poto mekasuko tanga rapidement. 1 Pierre. Nyonso tozoluka ngoka na makomi. Na 1 Pierre. Un Pierre. Ah là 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 là. Gloire à Dieu. Tikaten zamba pambola motomoko. Na kansa gen Pierre zate na Bible na ngai yango yawa. 1 Pierre. Yoka. Tanga na Bible na yo. Parce que lo bete na Bible pasteur kuna ezali, na Bible na yo ezali te eza kuna na Bible na yo. 1 Pierre chapitre 1. Nalina memayo na iloko moko oyeko sunga bomo ina yo. Yoka, 1 Pierre chapitre 1 verset 18 à 19. Tokotanga. Okoyiko tanga tinase, mais tokotanga verset 18 à 19. Yoka, vous savez, pardon, oui. Vous savez que ce n'est pas par des choses périssables, par de l'argent ou de l'or, que vous avez été rachetés de la vaine manière de vivre que vous avez hérité de vos pères, mais par le sang précieux de Jésus-Christ, alléluia, comme d'un agneau sans défaut et sans tache. Yoka, ezali na biloko périssable te sedi na biloko te ebebisama basombela kibiso. Donc ngai na yo pri oyo Yesu afutaki. Ezali biloko te eza na mbongo te balobi te eza na or te. Mais ezali Bible lobi na biso, vous avez été rachetés par le sang précieux de Jésus-Christ. Basombi biso na nini? Basombi biso na makila na Yesu na makambo nini? Balobi te de vaines manières que vous avez hérité de vos pères. Yoka. De vaines manières, c'est-à-dire auto-hérité que papa na biso. Vaine manière, c'est la culture. Et ça lié na kat na culture. Vaine manière. Oyo ba sombi biso et pas yo ba bimisa ki biso. Bien aimé, et c'est loko très important. Yo o comprendre et loko oy. Vaine manière wana que to hérité ki na ba papa na biso, c'est-à-dire héritage auto zoaki. Et pas na papa na biso, makambo oya culture. Oyo yekoyiko salaite da la bondo kieza la nini basomba ki biso kuna na makila na Yesu Kristo bien aimé. To hérité ki on te joie ki on peut batata. Bien que te joie ki on peut batata. Mais en concordance na verset mosusu yikolo bana biso. Na Jean chapitre 1. Parce que nazi kopesa ba verset yango nezeli fondement. Na Jean chapitre 1 verset 12 à 13. Et l'homme n'a bisoboye. Jean la Bible na yo. Jean chapitre 1. Ba fondement yangoyo. Ba fondement batike la biso. Jean chapitre 1 verset 12 à 13. Et l'homme n'a bisoboye. Yoka. Mais à tous ceux qui l'ont reçu, à ceux qui croient en son nom, elle a donné le pouvoir de devenir enfants de Dieu, lesquels sont nés, non du sang, ni de la volonté de la chair, ni de la volonté de l'homme, mais de Dieu. Alléluia. Naba oyo nyoso bayambiye, naba oyo bandimi kombo na Yesu Kristo, apesi bango bokonzi ya kobenga mabana na nzambe. Alléluia.
apesi bango bokonza komenga banga na nzambe ba oyo babotami na makila te, babotami na nzoto te, ni na volonté de l'homme na posa ya moto, mais babotami na posa na nzambe, c'est-à-dire babotami na molimo. Tobengami bana na nzambe parce que tobotami na molimo. Amen. C'est-à-dire volonté humaine eza lisusu te. Problème oyo to hérité qui est pas papa na biso. Bali wana oyo bateyaka biso na ba internet ceux qui wapi ba lien de famille ancestral. Eza lisusu te parce que biso to botami na volonté na nzambe, né de nouveau, bien-aimé. Alléluia. Amen. Na lingi ko encourager motomoko. C'est-à-dire sur le plan biologique, parce que tout le makila, tant mon papa a connu qu'on a motomoko diabète. Sur le plan makila, na connu qu'on a diabète. D'un cas, tu comment était par exemple la maladie monsieur est transmissible na partie à makila. Tu dis comment était la sida, elle est transmissible. Tu dis comment la maladie monsieur vénérienne elle est transmissible. Parce que tout ali n'a pas fait disons ni moko biologique tableau monsieur est na 4 na makila. Mais biso tobotami na nini, tobotami na volonté na nzambe, c'est-à-dire la nouvelle naissance moko spirituelle. Alléluia. Amen. Na lingi ko encourager moto moko na esika oyo. C'est-à-dire problème na yo, problème na ngai oyo Satan azali ko bundisela biso. Ezali conflit spirituel et handicap na biso na ute koloba ete ba oyo bakomi na orgueil, ba oyo bakomi ko tambola dans la chair. Bazali kotambola na nzoto comme porte ouverte Satan a kokote la nanzela na bien-aimé comprendre eloko o malam ezali révélation monene na kati na bomo ina yo ozali koluka bandoki par-ci par-là batunini tout ça ba démon ba koko oyo bakufa na bango kala problème etikale pa na bango même dans l'ancien testament bien-aimé parce que batona bazali kozwa Matthieu oyo ezali na Exode chapitre 20 sur la bonne sanité obalobite le Dieu azali ko punir faute ya père tina bana de 3e na 4e génération verset oyo yango bato atelemela nango mingi bien aimé mena nina yebisa yo wana ezalaki ke nzambe punition wana ezali Satan te muto bandai ko punir wana c'est Dieu qui punissait balobete Dieu punit eza Satan te muto bandai ko punir ezali nzambe nde muto bandai ko punir peuple de Dieu 3e puis 4e génération mais punition wana. Et c'est là qui peut en Ancien Testament, bien aimé. Parce que Nzambe le bien a copini 3e, 4e génération. Mais le prophète Baye, en concordance avec le Nzambe, prophète Jérémie Aye. Jérémie, comment na papier na yo? Ton agenda na yo. Jérémie 31, 29 à 33. Kuna baby, na kotia maloba na ngai na 4 na mitema na bango. Et kolobama lisusu te Jérémie 31, 29 à 33. Tokeina Ézéchiel chapitre 18. Et si kanito comment a été, les deux prophètes oyo, Jérémie et Ézéchiel, baye ko abolir, baye ko longola makambo parce que nzambe pesi bango révélation. Bolo baka lisusu te na 4 na Israël, bana le ba raisin vert, c'est-à-dire miwiti. Le ba raisin vert, mino ya bana epoli, bolo baka ngo lisusu te. Apekisaki ba prophète ba yeki ko pekisango na Ancien Testament kaka ke bana basali masumu ba faute na ya nini ya ba parents ekei et pas ya bana to ba parents basali masumu et conséquence ke pas ya bana non bolo bakango lisusu te yango ba pesi biso na Jérémie pe na Ézéchiel ngana ko tia nini eloko na sika na carte na bango bakokoma libota na ngai bien-aimé. Yango na lingi ko encourager moto moko na isika oyo yo moto oyo ba fondement ezali renversé tozonga na maloba na nzambe tozonga na maloba na nzambe parce que sika to ikona ko ressourcer. Alléluia. Amen. Bien aimé maloba oyo yango ezali fondement na biso yo ozali temple ozali né de nouveau. Bible le bina biso na Bible totangi na Ephésiens totangi tu peux comprendre loko oyo na verset 22 et Ephésiens chapitre 2 sika totangaki na verset 22 Bible le dit en lui vous êtes
aussi édifié pour être une habitation de Dieu en esprit. C'est-à-dire, biso to komi habitation ici quand Nzambe azali ko vanda na molimo. Alléluia. Amen. Bien-aimé, comprendre maloba oyo. Tozali temple ya Saint-Esprit. Tozali habitation ici quand Nzambe azali ko ya ko vanda en esprit. C'est-à-dire, oyo nyonso ba force spirituelle nyonso. Et atiki biso bongote. Apesi biso pe ba arme, bien-aimé. Parce qu'au jour mauvais, Bible dit, en concordance, ça m'a l'ouvert ensemble. Ce qui te joue, par exemple, au jour mauvais, Ephésiens chapitre 6, verset 10, tina 12, alors bien, et tumba na biso, ezali lisusu ya nzoto te ya makila te, voilà ezongi lisuma kamba nzoto pe makila. Tobotami non na volonté na ensemble. Pardon, tobotami non na volonté ya chair, c'est-à-dire ya papa na maman, ndenge to babota biso. Mais tobotami na molimo na Jean. Mais na Ephésiens chapitre 6 verset 10 à 12. Balobi na biso, combat na biso ezali non na chair, ezali suso ya makila te, ni ya nzoto, mais tumba na biso ezali ya molimo. Yoka, ba adversaire na biso wanani. Balobi te ba domination, ba principauté, les mauvais esprits. Alléluia. Bangonde bazali, adversaire na biso. Et tout na biso zali contre bango. Mais, yoka, na Corinthiens, 2 Corinthiens chapitre 10. Bible le même biso boy. Je crois, na chapitre 3 à 5. Balobi na biso, les armes auxquelles nous combattons, même si nous marchons par la chair, yoka, atatu liko tambola na nzoto. La volonté humaine, boy. Mais les armes auxquelles nous combattons ne sont pas charnelles. Ba arme oyo, tozanango, oyo tozi comme na kobunda nango, ezali yanzo tote bien-aimé, alléluia. Ba le but sont des armes puissantes, ezali nanguya, ndena lo bakete, biso zali ba cabine à 6600 volts. Yo ozali cabine, pas courant, ezali haute tension, alléluia. Et si quand le monde des ténèbres va sentir que l'église, le temple Saint-Esprit, présence dans Zambé, le katikat nesika oil, bakoya ko simbate parce que moto izawana. Mais biloko oil, esengeli est la fondée na kat na yo, na mutu na yo, esengeli tambola. Église makambo esengeli tambola mitu na biso, bakosa kabino lisusu te, to bakosa biso lisusu te. Nous se combat. Ah, problème na yo ba combat. Ma bonde les amalamu bien-aimé. Mais te bonde en fonction, il y a parole de Dieu. Te bonde en fonction, les écritures. Liloba elobinini, ma komi elobinini. Je suis le fils de Dieu, j'ai le pouvoir. Ba pesi te pona benga ma mwana na Nzambe. La fille, le fils du roi. Alléluia. Amen. Ba pesi bo konzuona katikati na biso. Bo konzuona ezali kati na yo bien-aimé. Les grands problèmes de la bakete et le mutazeli koko ningana parce que les fondements sont renversés. A komi ko yoka yoka. Ndenge na yoka ki pasteur ko la terre ki biso. Ba tozali ko yokote biloko moko les surnaturels. Les surnaturels. Oui. Obi ko la kola moko ezali surnaturel bien-aimé. To la muki boye to zalaki na mbeto wana e makanisi na yo oyebaki lisusu te to na kati na mpongi to lali mpongi bien-aimé mais oye ko lamuka wa gloire à Dieu na miyebaki lisusu te na zalaki mokufi na mbeto c'est d'une surnaturel biloko oyo eza makambo kaka Nzambe kaka mutako yuko sala makambo oyo bien-aimé mais tant ko ya niti mateya moko ya sika surnaturel. Yango balobekite mais bakoko tozana bango ba mama mikolo tozana bango na surnaturel bazo comprendre te ba no susu matin ni bazo yela kabiso parce que bato babimi na ba fondement ba apôtre c'est ça makambo na Nzambe ezali ya koningana ninga te maloba na makambo na Nzambe ezali ko vendre na kati maloba na ye to sa pratiquer yango yo komona combien Nzambe akotombola yo comment Nzambe akobimisa yo na se na biloko mosusu ezali mpamba mpamba.
Ba démons mosusu biso to benga ka ba démons. Ce ne sont pas des démons. Problème est que il faut vie et discipline. Yo kabakate. Si kozo lukate démons moko kunao tatale kina salio. Mais yo kabakate c'est un problème dans la vie. Et il porte moko porte moko ouverte pour na satana aya ko bundisa yo. Yo olimbi sakate. Mingi batei. Voilà, et le pardon c'est une puissance qui libère. Mais yo ozako kangama parce que limbi sakate. Problème na yo ezali ba lien ya boko côté. Problème na ezali ete ezali marche na yo dans la chair, ozali motomo konan, ozali na bonzoto. Siko tango ozali kotambola na bonzoto. Oyibi maloba na nzambe te ndenge noko so ba arme spirituelle. Parce que les armes auxquelles nous combattons ne sont pas charnelles. Bible Esaïa molimo. Bible elle est puissante pour nous renverser. Ba forteresse, ba forteresse. Ba camp militaire. Nata on a kalata mususu, eza ba mir moko parce que tant ba ennemi ba koya, moi ba côté zate. Mais Bible ba biloko wana ba mir wana ba forteresse wana Satan a côté limisa yango. Mais biso tokoya ko boka yango tokokoy sango na kombo na Yesu Kristo. Hallelujah. Amen. Eza eloko moko maloba na nzambe eza isengo. Eza kitoko bien aimé. Eza ka goût. Ce que o comprendre yango parce que compréhension tango yé pa na yo et libérer yo. O komi ko sentir non, naza libre en Jésus-Christ. Naza libre bien aimé en Jésus-Christ. Mais nga esengeli na se discipline, nga esengeli na yiba lolengi ni ya kotambola biloko mingi na kati na bomo nga esengeli na tika yango. Na se discipliner. Na koki ko bimatene naza irresponsable na makambo nga. Je suis responsable de ma vie. Ni même tant musope Satan, tant musope attaquer yote. Parce que Satan na makambo minga lo bakaite. Non, wana zangaite. Wana za yemoko pour sana ye. Bible lo na biso na Jacques. Makambo mingi zeliko ya oh Satan oh les démons. Non, makambo mingi zeliko ya na kati na bombo na biso bien aimé, c'est te comprendre. Ezali la chair. Pour ça ya nzoto bien aimé. Bible lo na biso okozala ami ya monde, akoma ennemi na nzambe. Alléluia. Bible lo biango. Les fondements ezali renversés. Les lotos je crois les 17. Les 14 c'est les kaki. Les 10 c'est les kaki. Alors les bien-aimés wana baloba qui était ensemble, le Saint-Esprit m'a dit. Voilà, les mensonges. Mais tant aux vidéos monsieur Zokoya, beaucoup partageant au lisusu. Na ba oba melaki suki mawa mingi. Ojo suki na yo otena mai pour longola coronavirus bien-aimé. Quelle ignorance na kat na peuple de Dieu. Il faut comprendre que Bible dit que mon peuple périt faute de connaissances kozanga boyebi soki ezate ezali ndambo liwate mezaliwa Bible lobi na biso. Bien aimé, nali ko encourager motomoko. Yo zali temple ya Saint-Esprit. Amen. Ozali cabine oyo nzambe atie ezali blindé. C'est dit oyo nyoso koyoko simba asimbi nzambe. Alléluia. Oh nous sommes simba yo asimbi nzambe. Wow. Parce que balobi te okomi habitation na nzambe. Est-ce que verset vous comprendre en tena bandia hein? Tu comprends que te verset oh lobe pa ende comme suso ko yela yo ko benga yo. Toko ta prière. Si toko ta prière. Ne comme on a mingi lelo oyo. Tant mususu bozali côté ya batu na ba église tout ça moment batu mususu même na kat na ba église locale ba contribuer à kali susu te. Mais j'ai compris que nous avons batinde ka mbongo na bango ba mususu na ba bisika na ba internet parce que bisika ngo ezana ba compte bancaire na ko mona ngo jo batinde ka ngokuna mais na église locale tant mususu bozana ba problème bozana ba situation ba contribuer à kate ba participer kate nzokande ba mbongo na bango batinde na prophète moko na Kinshasa. Bien aimé, quelle ignorance. Yo okomi maître. Et sengeli oyebana kotamboul sabomo inayo selon maloba na nzambe. Eza na prophète mon côté. Eza na pasteur mon côté. Bisot li pona édification ya peuple dire afin que
tant le peuple comment édifier. Basanto ba comme édifier. Pour basanto ba kota na lèvre du ministère. Basanto peut ba comme ba ministre de Dieu. Alléluia. Amen. Bien-aimé. Zalana esengo. Yo zali temple na ensemble. Nazali ko répéter zalana esengo. Amen. Zala l'homme prudent. La femme prudente. Moi si ozali prudent. Oyo akotonga likolo na rock di banga. Ozali Yesu Kristo. Amen. Okoningana te. Tango makambo ko yana vina yo okoningana te. Ko banga ko zati na kat na bon parce que oyebite olali olamuki na yebite na tongama likolo na Yesu Kristo. Alléluia. Amen. Tango ba situation zali ko yela yo compliqué na tongama likolo na Yesu Kristo. Alléluia. Amen. Bien-aimé, c'est ça. C'est ça l'évangile. C'est ça sali otozwaki. Sali otozwaki yango parce que c'est un paquet ndenge na lobaki na ebande. Je suis né de nouveau, nazali justifié, nazali sanctifié, nazali adopté par Dieu, nazali na communion na Saint-Esprit. Aussi longtemps nazali temple na ye. Amen. Alléluia. Amen. Comprendre eloko oyo. Banguna na yo bakoyokisa mansoni. Mais bakoyokisa mansoni te. Ta mususu zali ba propagande ya pamba to salaka. Nangona ba tei mususu bazuna bambeli. Tukokata Satana lelo. Na bambeli na bango bali na kata Satana. Kata Satana. Kata Satana nambeli na ye kata Satana. Mais Satana ngo azaya nzoto to azaya makila. Satana oko kata nambeli. Quelle ignorance peuple de Dieu. Yango tona sur la serre mususu. Ba serre tisiko surtout ba mama vraiment ba mama bolingi nzambe mingi. Mais soki to lingi nzambe mingi to bolingi nzambe mingi esengi bolingela bango na kati na fondement na kati na maloba na nza. Boza bi mama ba mama. Boza bi yoka boza facile à garer bino. Satan est facile pour égarer bino. Facile à garer. Donc ce que tali ba maman makamusu bandi maka. Ce qui nazo tala ba prière on sous ces ali koleka tout ça. Ce que tali kuna ba maman na ba maman batu moko baza fondé te na parole kaka amen nyonso ba melaka facile à garer. Wow. Est-ce qu'il vous a la fondé na maloba na nzambe? Ezai loko ona ko ikotika pe papa. Nous avons une responsabilité. Yakoyeba maloba na nzambe pona ko zongisa ba mama na nzela. C'est une grande responsabilité. Ozona mwasi na kati na ndako. Mais mwasi ona parce que na kati na ndako mingi bato soi-disant spirituel. Eza ba mama. Ba mama bazalaka spirituel. Et ba papa bazalaka neti moins spirituel. Bat mo neti ba kipaka te. Yango pe basi bazali ko kena kuluka ba prophète hier. Alors prophète solo ezamaloba na nzambe to prophétie solo. Mais ali guider tant mususu ali mobile na kati na ndako. Il faut ko yiba maloba na nzambe. C'est très important. Bien aimé. Ko yekola maloba na nzambe ko tiango na kati na ndako na yo fondement yango wana bien aimé. Soki bobimi na kati wana bo koma batu moko biyoka yoka. Tika te nzambe asunga bomo inango e bomo ina yo bomo ina biso afin que to kangoma na kati na maloba na tout la fondé. Bien aimé. Na lingi ozala fanatique ya méditation maloba na nzambe. Nzala fanatique. Des fois c'est to kuta na makambo susu parce que zali université makambo oyo. Connaissance c'est là et c'est un niveau à université, c'est un niveau moko élevé connaissance maloba na nzambe, bien aimé. Alors tant que ko yekola yango bien aimé. Des fois au revendre te mais ba pasteur ba sal na nzambe ou ba ndeko bazali asudi na parole bazali kokola na maloba na nzambe to soit vacances. Jamais au mona ta mususu mona ndenge na yoka ki be pasteur kola lobaki yango ke muto abenga yo. Bakamoko rare, moko, mais rare muto abenga yo. Parce que verset or, yuko sungangai, est-ce que rien makamona parce que méditation, et ça les makate, quand il y a méditation, la lecture, la méditation, il y a des choses. Muto c'est la lecture, il y a des muto comme la méditation. Mais ce que c'est la lecture, moi pas comme la méditation, c'est très important bien aimé, tozonga na source.
tozonga na libanga ozali Yesu Kristo. Yoko zala mutu susu mutu akoningana te. Mipepe ko ya, oui. Komekame ko ya, oui. Preuve ko ya, oui. Mais libanga, la femme prudente, oatongi likolo na libanga. Tikate nzombe apambola bomoi na yo. Amen. Na banzi ete te comprendre lo kono mutu ya. Ozali temple ya Saint-Esprit. Ozali temple de Dieu. Zambe aye ko demere, aye ko vanda na kati na yo. E batu nyonso oyo miso mabe. Ba monde ténèbres, to monde ténèbres. Monde spirituel. Oyo esika ba mauvais esprit ba vandi. Ba yebi yo. Kabine wana 6600 volts, danger de mort. Ba ko simba yango te. E Bible lobi na biso. Kabine yango tango elali. L'ange de l'Éternel campe tout autour de ceux qui le craignent. Namupanga na ange zali kona ko olali pongi na kimia ange zawana. Namupanga na ye. Alléluia. Gloire à Jésus. Namupanga na ye. Azana surveillance parce que les anges sont des esprits. Oyo nzamba tinda po azala na biso, babate la biso, bazala na mama ebitumba, bango bazali kozala liboso. Et puis zoba arme na yo, zoba bibundeli na nzamba pambola yo. Esike ezali, na banzi ete na libota na yo kotelema. Oko comprendre to zali temple à Saint-Esprit. Église liko kende kuna, poto kende kosangana to kumisa nzamba elongo. Mais yo ozali église. O ezali ko kende na salle moko mikolo to liko kende na salle te. Mais église ezali temple du Saint-Esprit zawana. Présence na nzamba ezali na kati na yo. Obotami non selon la chair. Nakat na bonzambe, mais obotami selon l'esprit de Dieu. Tikate nzamba pambola yo. Toko kanga miso na biso bien aimé. Nama loba oto yoki. Fondement. Libanga natalo Yesu Kristo. Ba prophète, ba annoncé. Ba apôtre. Ba bâtir. Maloba oyo. Ti Yesu Kristo kozonga. Tokomena kobonde la bien-aimé. Afin qu'on ait l'homme prudent ou la femme prudente. Banda ko méditer bien-aimé o telema wapi. O kenda wapi. O yoka kanini. La foi vient de ce qu'on entend. O yoka kanini bien-aimé. Oyo yo kaka yangonde yo ozali. Ezelo comme société oyo oyo kaka yangonde yo ozali yo kangai. Soko yo kaka biyokela yangonde yo ozali. Mais zonga na makomi. Nyonso eza na kati nesika oyo. Et puis nyonso yo za atelier esika nini nzambe azali kosala misala. Bonde la bien-aimé. Omizongisa na kati na fondement oyo. Libanga oyo. Yesu Kristo. Yango ezali évangile. C'est l'évangile. Kaka évangile moko tozanango yango. Bandako bonde la bien-aimé. Koza la distraite bien-aimé. Bonde la. Bonde la. Ozonga na kati na révélation makomi oyo. Zambe papa. Merci nkolo. Yolobi ete moto ako vivre susu na kwanga te, na kwanga kaka te, kasi na maloba na yo oyo nyonso ebimi na monoko na yo nkolo. Vina biso ya lobi na nzoto ezalaki na kwanga, me vina biso lelo oyo molimo ezali na maloba na yo nkolo. Na bondeli na nkombo na Yesu Kristo. Sunga mama moko, sunga papa moko, sunga mwana moko, o ayoki maloba oyo.
afin que fondement yawe nzambe oyo pozaki fondement o bapotre bapozaki eningana te kati na biso parce que soki ezali renversé tokoningana soki ekweisami yawe nzambe fondement oyo tokoma bato moko tokobunga nzela un peuple sans vision et ezali peuple oyo banda kotutana parce que balobi un peuple sans vision ezali un peuple sans frein. Merci yawe nzambe papa pona maloba oyo ezwa esika na kati na bomoi na biso yawe nzambe. Merci papa parce que maloba na yo ezali sukali ezali esengo nzambe na ngai yo osali nyonso pe opesi biso nyonso yawe nzambe obombeli biso eloko te yawe nzambe nyonso yawe nzambe nkolo yesu ayebaki yango na bitumba nyonso azalaki nango liboso ya adversaire satana ya lobi ete abandaki koloba na ye il est écrit nyonso ezalaki ete ekomama yawe nzambe pesa mposa oyo na kati na biso yawe nzambe tozonga na kati na makomi parce que c'est ça la prophétie c'est ça la révélation papa sunga ndeko moko ayoki maloba na lelo oyo maloba oyo yawe nzambe ebota lisusu yawe mbuma na kati na bomoi na ye yawe je sais que ezali koluka une vie de discipline yawe nzambe pona kokota na méditation maloba na yo nzambe une vie oyo nzambe ezali koluka volonté na biso yawe nzambe et c'est manifesté afin que tu comprennes tout la compréhension tout la connaissance yawe nzambe ezali na kati na maloba na yo yawe nzambe na bondeli na nkombo na Yesu Kristo pesa mposa oyo pesa désir oyo pesa force oyo yawe nzambe na kati na moko na biso oza nzambe malamu yawe nzambe merci na sena nyonso ozali nzambe olingi biso ozali nzambe ozali refuge ya moko na biso yawe nzambe yo lobi na biso bitumba ko uta nzambe na nord na sud mipepe ko ya nzambe ko uta na monde à ténèbres yawe nzambe hallelujah mais biso tozali temple na yonkolo tozali temple na nzambe hallelujah ezali temple o Yesu Kristo yo lobaki ete olobaki yango okotonga lingomba metomoni combien ba apôtre batongaki likolo na lingomba oyo likolo na église oyo likolo na ndako oyo ezali maloba na yo merci nkolo kovanda kati na bomoi na biso natondi nkolo na sena nyonso na komisio papa na bondili osi yawe nzambe na nkombo na Yesu Kristo po na ndeko na biso papi mwanda wasengaki yawe nzambe na ntina botungisi na nzoto yawe koyoka maloba oyo yawe nzambe sali biso nzambe esengo na mitema tikate esika ezali yawe merci parce que Yesu Kristo okendaki na ekulusu prophète Esaïe alobaki on a 53 Esaïe 53 par tes maîtrisures que nous sommes guéris yawe ekokisamaki na ekulusu na ikulusu yo memaki maladi na biso na ikulusu yo memaki o nyonso ikotungisa nzambe bomoi na biso to banzoto na biso na ikulusu yawe nzambe sika okokisaki nyonso yawe na ikona kotika bien-aimé papi mwanda na maboko na yo oyo nyonso nkole ikotungisa yawe nzambe nzoto oyo na kwisi yango na nkombo na Yesu Kristo de Nazareth tikate lobiko yawe nzambe kokota kati na nzoto oyo na bondeli yawe nzambe na bandeko onyo sonkolo bazali kotungisama na bahopito de près ou de loin yawe nzambe na bandako yawe tikete oazali na mpasi na moto na mpasi na mokongo na maladi nini nkolo yawe nzambe merci soki nzambe tozali komona ete monde ya ténèbres ikolonga lingomba te yawe nzambe maladi moko te komona kolonga nzambe oyo ezali nzambe temple na yo nkolo na nkombo na Yesu Kristo na ikona kobuka ngoya nyonso ya maladi ekwisama na nkombo na Yesu Kristo de Nazareth ozali nzambe monisama na yo nzambe na kati na libota na yo nkolo tozonga yawe nzambe na katikati ya banzela oyo trasaki ba chemin oyo ezali ancien oyo ezali fondement maloba na nzambe tozonga na kati na maloba na yawe nzambe na bondeli mpona ndeko moko yawe nzambe yo yebi mposa na ye sasa ipi
o azali kona kosenga yawe nzambe kimia na kati na bomoi na nkolo emoni sama ndeko moko yawe nzambe oyoki maloba o yawe nzambe o azalaki nzambe na baprojet ntango mosusu elingai kopesa lokumu epai na yo te yawe nzambe mokonzi nzambe monana na ye nkolo na mokolo na lelo o yawe nzambe pesa kimia na kati na motema na ye nzambe kotungisama oyo nzambe ezali kati na ye nzambe pesa kimia na nkombo na Yesu Kristo de Nazareth ozali nzambe merci mpona maloba oyo kitoko yawe nzambe merci mpona journée oyo nzambe kitoko yawe yo ozongisi biso na kati na source ya maloba na yo yawe kimia na yo nkolo o mokili ezali kopesa te yawe nzambe yango emonisama na kati na momo ya moto moko na nkombo na Yesu Kristo yo ozali nkolo na biso yo ozali mokonzi na biso topamboli yo na nkombo na Yesu amen amen tika te nzambe apambola bomo ya moto moko o azwi ntango mpe ngulu ya kolanda maloba oyo poko malamu pe bon après-midi Amen. ciao